Ndozo nga na janvier tolobana te. Nga na janvier tolobana te. Mama longwa na na nini na ngai oza faux compte longwa longwa. Nga afingaka bato te longwa wana mal éduqué longwa. Bonjour. Christelle Christelle David loba na ya longwa aye longi mabe loba na longwa. Bon mema janvier janvier oya. Janvier oya poto bobanga te. Aoya. Janvier aza fimbu na bango il faut bomema ye mpo janvier nde fimbu botuna bato nyonso janvier nde fimbu na bango bazobanga janvier aya poto mpo bayebi ke janvier aosala bango baproblème boya concert ya monene équipe nationale ezofinga janvier nde fimbu na bango bonsoir yaya janvier nde fimbu na bango bokosana te bakosa bino te azokosa aoya na janvier na plateau te aoya na ye te aokosa janvier aza vrai soki janvier azalaki fo alinga aya te alinga alinga janvier aya alinga alinga janvier aya jael azalaki vrai te alobaki makambo ya jael te soki omoni bazolinga janvier aya te mpo bayebi ke janvier okombattre bango mpo janvier aza vrai na fali donc nga nazosenga yo efanjo omoni makambo nyonso nalobaki no likolo ya bana nabai na bango nabai nokeno toya avion moko te boyeboye nyonso nyonso nalobaki mpo na jael esalami tout erate eloo te donc nakosaka te botika janvier aya so janvier aye bondimela nga makambo janvier osala bana wana makambo janvier oloba bana wana bakoleka su na tv te bakokoka te alors moto babetaki bazokisaki kaka na mbeli na ye moko moto bazokisaka ye kaka na mbeli na ye momoni moto ya mabe bazokisaki na mbeli na ye nayesa jael babengana yo na f victime loba ngai nakota baboloko mpo na fali te aza wapi lelo libanda babengani bato tu babengani ye bato nyonso babengani ye nyonso nalobaki na jael esalameli ye tout nene ya na ye ekeko ya, ya dubai mbongo ya baarabe oyo akotaki immigre wana akofuta yango te ye atikali kuna libela mpo avant bima moyen abima eza te kuna mpe bapiaka mokanda te na pasi neti moto okwa nini na dubai akozwa mokanda te parce que nanu alobaka na mwana kaka français kuna balobaka anglais elakisi deja aotanga classe te a ignare na mboka bato so oye tanga na classe zwa cours mpo oyeba kokoma langue na bango wana mobali na ngai nde aloba na ngai mpo mobali na ngai akoma anglais akoma portugais aloba na ngai abimanike na mboka bato soki oye bazwaka cours nanu oyebi nanu monoko ya mboka wana nenea ayebi oloba anglais te mwana na ye ayebi oloba anglais te tito bato balingaka na français na mboka balobaka anglais donc conseil gratuit bomema janvier bondimela nga bondimela nga omoni janvier na makambo oyo bango balobi na oyo nyonso ezoleka janvier ozala fimbu oyo esisa bango mpo ezaka so karine alingi aloba shiko te ta mpo karine akokaka koloba na janvier te akokaka te sikoyo akoma omona janvier amipesi mingi nde efali azobwaka ye ndenge azokomisa ekoma opesi somo abi mwana mobali oyo kaka soki aye poto esili ngai nakufi na nga alors mpo na koanéantir karine il faut komema nde janvier nga nayebisi bino nga nasolola na janvier nga sikoyo makambo oyo janvier asolola na nga so nga nalobi yango bondima te mpo nazala na ekipe na bango te lokola nazala na mabwilu te moyen nayeba ya te bon lokola bato ya janvier awuta na mabwilu bomema janvier botike te so botiki janvier aoloba ke non eh, nalobaki batika te botika janvier te janvier atikala te voyage oyo non so bato nyonso bakotikala batikala e victime biro bomema janvier bomema janvier bomona makambo mwana wana osala bango soki abomemi janvier na poto ba équipe nationale balali mabwilu balali mpo mabwilu nganga na bango ye wana e nganga mabwilu ye wana nganga mpenza ya mabwilu janvier sikoyo nganga balukeli bango moto atindaka bakisi moto atindaka bavitamine moto atindaka baebaka moto atindelaka karine nyonso janvier abalukeli ye sikoyo azobanga janvier ya mabe tala ngai isa bino bokomprenaka bawarrior bokomprenaka bomoi teke janvier ya témoin gênant na bawarrior kuna minute oyo nde moto bino bosoutenir eza janvier fali moto bosenga nanu bamema motu te me mbalo mpe bosenga bamema janvier bosenga bamema janvier natikaka na 4 minutes r9 l'imbattable le gentleman prince babia bebana na ndenge ya mabe wana ngai naosolola na janvier basolola te Janvier omoni janvier, janvier aza pilipili eswaka. Karine azobanga janvier aya poto, yango adestabilize ye. Ça sert à quoi so janvier nini? Bato nyonso baye poto, Jael aye akepa na bango, ata janvier aye esaleli otata akepa na bango. Mais tomeka nanu kasi Karine, tomema janvier, tomeka nanu. Eh, to ba, janvier aoya, janvier ifo aya kaka nene ya bookosa. Janvier aoya, janvier aoya, janvier akoya. Titan, vie ya mutu kosala na yango baje te. Titan, soki osimbaka kisi na mabwilu, obela liboma. Janvier abela liboma te, mpo janvier nde aza kolokodia. Alors Titan, jalousie ya bongo eza mabe. Tika koloba makambo ya lokuta. Titan, ntango yo ozalaka na mabwilu, janvier azalaka te. Janvier ye oya ntango yo okei deja, oke bavoyage na yo. Pegi Titan, mpo na nini ozosala baémission na garçon na mokuse ya ne wana ya motu monene aokosa? Pegi, ozokosa mpo na nini? Titan, mpo na nini ozolinga victime? Oza bazofuta yo combien? Ka 100 $ oyo Karine aotindela wana, odestabilize janvier. Yo oyebi janvier. En tout cas, Efanjo, so oyokelanga serno ya Bandal, mema janvier, mema janvier, ondimanga kotala bato te. Mema janvier, so omemi janvier poto, bomona bana basi wana nde baolela, baokima, bandolo baso elo te, mpo bayebi ke janvier aza na basecret ebele. Mwana mosala ayeba secret ndako, oyebaka boyi mpena, baboyi mpena, bavrai boyi oyo basukola bakaleso, bamare oyo bato bayaka ntongo basukola bango nde bayeba basecret. So bomemi janvier, bondimanga, bomona bana basi wana banoleka na réseau te. Baobanga janvier, baobanga janvier mabe, bazobanga janvier ya mabe. Modele baobangela janvier, so botiki janvier, en tout cas naomona payake non na baganye bino. Baobanga janvier, donc tala fimbu na bango eza nde janvier, eza nde janvier. Soka bomemi janvier, mabwilo elali, mpo janvier na kanda o na kanda oyo bayi badestabilize ya ezali eyinda na modele na eyinda te. Bozwa bamatière, bozwa bavrai matière ya cru taye te.